te mbote na bino nyonso bana ya kongo bayebomesani kolanda ngai party labele kati na wpo masolo ya sika point com lelo tozali bongo le27 javier 2018 dabord ya mbo nabanda tokómaki na ané ya sika na kosuete ino bino nyonso baoyobomesani kolanda ngai vrima babonani na bino nyonso bisika bozali tika ete nzambe abatela biso ndenge asili kobatela biso mikolo oyo esili koleka lelo naambeli bino eh, papa na biso mbuta na biso oyo eh, azali eh, chef ya bureau politique ya neymonda nsemi naembeli bino ye na moko na lelo na nkombo ya mbuta nsita nsoni oyo azali na biso awa aye mpo arepondre na mituna mingi oyo bino bayebolandaka biso bomitunaka na koleka na kopesa ye maloba mpo atalisa bino azali nani mbote mbuta sita soni eh, merci mingi eh, mbote mpe na yo mbote na baoyo balandaka ndeko na biso ba na baoyo balandaka ba aktivite ya ya bunduli di ya mayala nazali nkombo na ngai ezali joseph sitanzonizeno naza directer de birea politique ya beden nazokopesa bino lokola mpe tobandi mbula sika jesei ke makambo ya sika ezali nazokoyebisa bino ke plusrien esera comme avant eke biso nyonso tozala elongo pourke tokontinue lit na biso napesi na bino bonane na bino na bacouraje oyo elamusi biso na mbula woyo ya sika matondo matondo mingi matondo mingi na ndenge osili kotalisa bandeko oyo bazali kolanda biso atan ke chef, eh, chef ya bire politique ya nimbo na tsemi yebisa biso mpe parcour na yo papa ava oya banome yo euh, hef ya euh, burou politikue ya nemoana nsemi yebisa biso dabor ou outaki wapi mpo okoma lelo epas ya nemwana nsemi bon en toukas tokokatango na mokuse ntango les 13 parlementaire bazalaki dabord baparlementaire ntango bakomelaki mobutu lettre ya 52 pag nazalaki parmi Le, parmi les, vraiment les pionnier recruté oyo tobandaki kosala nanu propagande ya lettre ya 13 parlementaire ya 52 page lere wana idps ezaki nano créeté avant 1982 na kati ya idps premier fonction nazwaki naaki eu, euh, dme vic président ya comité hirbane ya vilede kinshasa naza korepresenter de bacongo vie de kinshasa e de bandundu parceque mokonzi na biso ezalaki mesier mboankem après nalongo kuna ntango bakangi biso mingi nalongwaki nake na, na, na brazaville naye na belgique ra nasalaki s ans président de l'udps au benelux nayaki membre du comité nationale secretare du juint e la santé na kati ya udps jusqu'a seqe bon il faut quandmeme ba relève ezalaka bamwana nanga après spt ans esili tosali baélectio donc euh, nazongi nanga na ntango afidele aye euh, loran desiri kabila asengaki ke bato ai depese bakoka ko, ko soutenir ye c'et dans ce lola o tokendeki na bitumba na afidele ti tokomi mpe na kisasa na kisasa je asumer les fonctions du conseiller chargé de mission du conseil spécial en matiere de sécurité après nde ezalaka sukergime échangé mpe echange nango nazongaki nango na idps après ntango ne mwana nsimi azwaki baprobleme avant meme azwa baprobleme aza ndeko na ngae toyebani naye safait t0 ans jeparticipa na meme na ko implanter na koloba a l'époque bedeka c' est tout simplement a la fin parce que bon kabila alingaki koretirer personnalité ya autorisation ya fonctionnement ya bedeka nde ona decidé koya ko créer parti politique bedem nakontribuaki mpe me wana eza soku osalisi mwana famie obie oza moto a fami ata olatisaki moto wana eza masolo ya presse te mm -hmm. euh, tokoki kolobela yango te mm -hmm. juska seke na mois de fevrier na mois de fevrier nde ntango baprobleme ezalaki na kimpese

ya alobi yo sita yo okene kutala mutu waza na pouvuir kuna kommsa otunaye pourkui ilbonaiakutanga ko moneteme mantezoloaenmam tang, tang bitumba ebandaki ntangu probleme ebandaki problème ebandaki na kimpesi na mois de février ezalaki problème entre, entre bamakesa ba na bandeko ya mantezolo cete mm -hmm. mm -hmm. 1 dimanshe ngai nazalaki na randevu na ye parske mantezolo ngai nayebaki ye ntango bakendaki na reunio préparatoire ilfalat mbuta montu mwana nsemi aparticipé mpe na reunio wana m ntango bayei kopesa ye programe na idee oyo ndenge makambo ko, ezaki koleka kuna aboyaki koparticipe na reunio wana e, lve demande na mantezolo mm -hmm. az, abima na réunio ya préparatoire wana alor mantezolo aboyaki na ye kobima ko wana aza nanu na kati ya bedm mm -hmm. finalem ntango vitalae asali liste na ye na bato oyo bakokende na conference parceqe dabord ezalaki preparatoire après bake nanai na, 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 na bango wana ya concertatio wana ezalaki na kanchat kombo na ye vital camera atiaki yango te ntango aty yango te gaso moko bazalaki na ye ayebi ngai aza mpe moto ya wana ezoleka e, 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 na ka nane passe ntango bitumba oyo ezalaki na Mm -hmm. c'était l'année passée la 2017. 2000... la 2017 2000... 17 euh 2017 c'est là où bah quand il y a consultation il y a quand chat mm -hmm. donc n'a qu'était liste définitive il y a consultation vital camer a joie qui comme on a résoluter parce que mutamutu mwanasemi aboyaki na ye lisusu o ye akanisaki ke baconcertatio wana ezaki mpo mm -hmm. na bato nyonso ma ala fi amoni ke bato mosusu ndenge bapesaki programe na bango na proje na bango amonaki ke mwye aparticipe kuna lisusu eza te il avat demande na mantezolo abima kuna ntango mm -hmm. atindi mesage pa ya mutu azalaki lokula mwa liader mkona vialal amere pe alongoli mande zolo mm -hmm. awa, nga nazalaki w nga pe nayebaki te mtu moko abengi aanve mto ya mwana semi w balongoliye na li don akokota akuk na, na nani na baconcertatio mm -hmm. wana te nga nabengi albert moleka wana naza na bruxelle nabengi yaino na yo mona edemiojo mos après, aza a na que vraiment, mamwaaeoa amoni ee mioo batkiye bakie mpesezaozonaw bongo tokutana na ye ngai moko pe ntango azalaki kunaalbert ap, euh, moleka apaseke ngaiy mm -hmm. aremercie ngai na ndenge tosalaki bainterventio wana atikala na dialoge wana Mm -hmm. alobi mbuta ntango kozonga nakosala tu tokutana ava nazonga basali guvɛrnema akómaki deja visi-ministre mpe mm -hmm. nazongi na kisasa ntango nazongi na kisasa albert abengi ye alobi na yeke vl viesite azali a abi antukas bongo boya na biro nayamba bino cecoma nosomeparti ngai na albert moleka na biro na ye tosuka nanu wana eh, eh, soki totali bien stdir banda, eh, mm -hmm. so banda idps mpo e motundi ezalaki ya ids ominammolai sokitotali wan banda idps efungwama yo ozalaki na kati asbn na kta na idps wanidps eh, na na eza nanu nkombo ya idps te mm -hmm. ezalaki kaka nanu l il y a ba 13 parlementaires. Mm -hmm. mm -hmm. il y, y a 52 pages. Mm -hmm. Donc, il y qui un premier écrit o, ba lettre C'est comme ça que y, y a, na y pés, y a na trois catégories. Mm -hmm. Les fondateurs, les gens qui ont fait les mm -hmm. et les gens qui demander d'emploi où ils de à recruter mm -hmm.

Idpes donc il y, mm -hmm. o... y a un azale qui n'a qu'un idpes avant la création il y a idpes ce n'est pas que oh donc y a moi qui n'en l'obtient n'a trois catégories mm -hmm. bas fondateurs bûcheux batutosali sali parce que je suis parmi bateaux bas sali idpes mm -hmm. na les demandeurs d'emploi qui sont venus au sein de l'IDPS pour se positionner on hein? ouais, e na suki, eh au moment idpes parce que ba ya kanabanguka kasuki et locaux du forme Mm -hmm. babandi koya don na kati ya idps cene ase o oh, n barekritaki no biso nde bato na kongo na bakongo ar exmple tozakiseti mm -hmm. d fondateur mbuta mm -hmm. nkwedi na mbuta daio mm -hmm. kesonaa mereposampe bango nde bato barekritaki biso mm -hmm. plis mbuta ngoma parcke ntango mobuta azongisaki biso na en relegation na, na 87 tokendaka s mm -hmm. na bakongo vie mbungu kote ya bafleuve mm -hmm. na vie dayikwa na mm kote -hmm. ya lokaya ezalaki mbuta nkwedi na papa ntoya na kote ya lukaya pardon mm -hmm. ya, eh, ya cataracte ezalaki stnzonizeno mm -hmm. na mbuta lovuezo na eh, mosusu akufa mbuta litondo

pour la donc on a quitté l'UPC ce n'est pas que si t'as parvenu non non on a essayé de tout salir et nous avons fait l'UPC donc tout qu'est-ce qui se quédit qui se quédit à Salibuso donc je suis par... quand on parle des compagnons de lutte de qui se dit donc si t'as au mm tekombo -hmm. au Linga te combo est un donc ça te que non qui se quédit non nous avons fait qui se quédit qui se quédit a sali bisopo a incerté ça, il y a beaucoup qui se veulent à boire qui n'est pas comme il y a des de pès. Mm -hmm. Bisopo a ce qui est dans ma solo après les accords de Guado. Mm -hmm. Donc voilà, donc pour le de pès, bah, chez l'onion, on so a les cas. Mm -hmm. Voilà vraiment merci mingi merci mingi bande quoi ça pour l'ambition mon tour de l'ambition raison on a toujours pas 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 l'ambition à aussi le côté de l'ambition à ça mon tour au voma man bande il est passé mais une bande vraiment il y a il y ya ya le bénin il ma solo ya y a pour kabula lettre ya y a 52 pages parce que d'abord les gens qui ne normalement lettre on a 52 pages bango bas salakia bangou pour que ezala ini tendance au sein dumpr omoni mm -hmm. ezalaki nango teke o básala parti politique mosusu no ezalaki kaka memo basalaki mpa mobutu abino ya trop de problème parceque masakre moko ezalaki na, na kota ya baluba kuna bokombo o ebosani après nde baparlementare bayinisaki memo wana siko après batemp wana ebele mbotovandi na kati na udps lelo oyo okomi naa kati ya, ya, ya bdm eloko nini esali ete olongwa na idps okoma lelo eh, batiaoi lelo chef ya biro politique yande mwana nsimi ndeko na ngai mwana nsimi aza ndeko na ngai avan nakota meme na kati ya udps ce monfrère ntango mpe nakoti na udps nazaki okokende toujour pas na ye baconseil toua aza koyebisa ngai kaka no kome yo olingaka makambo ya, ya politike eh? aun certi temps ntango ekoya tokocrée parti komisa yo ozala directe de di bureau politie naaazakioeisaye ngai na ndenge nga nga confiance oyo oh, president kisikidi apesaka ngai na presiden kibasa je mevoyai pas trair bato oyo oh, bazosala ke so bazokanga ngai semobilise pour qu'enaze la comme même libéré. Mm -hmm. Donc ce n'est pas que na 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 kati ya ya bedem que naza parvena. Non. Naza parvena te maman. Bedem wana je suis aussi parmi batu oy basali que et comme nengue comme les gens qui de gens. Parce que tant ou ta monde mon ancien naza yamba batu na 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 bandalo wana il avait besoin na oyo papier duplicateur tout ça comme il y a un magasin général hein? donc c'est comme ça quand je disais que pour photocopier la lettre de 52 pages. naza ça l'a fait photocopie. Je na, a pa mm -hmm. papier duplicateur makamu o, koko, koko ma. Donc j'ai contribué pour que aussi église na Bisoana, En un certain temps, place est qui était, demande aauverneur yavi kinsaezalkie embalo teohile mbemba azaki kolinga te mpo bedea esambela na zo arcee ebandanbanguime ezaki ebele alo isamblere kele katolike bazai kosala pressio parceqe bato babandaki deja kolanda bedeka, bedeka mingi alo babengi teohil bemba azaiuverneur ainterdire bedeka ebena kusambila kuna mm -hmm. bapapa kasi apoe euh, mutamutu mwaanzimatindi mutu waya ko informe ngai ler wana nazaki na predee abengaki eoil mbema ler wana nazaki gouverneur nayebisie vla eglise voilà, wana eza eglise na ngai nasambilaka kuna dnfo ngai dimanshe naokende kosambela kuna fo opesa autorisation mm -hmm. ayebisi ngai no yo ozaka motu ya liyo ozaka motu ya katoliqe yo ozaka motu ya eh, protestat koma lelo okomi kolobake yo oza moti ya beengamino arcee naza na fondaio na kati 35, ya, ya fondation naza nango naza na baong peuprès 35 plateforme ya fondation wanana kati ya ong wana bedeka mpe eza kati. na katinakamataki kaka badosier ba wana namemeli gouverneur alepoke theofile mbemba siki afeke apesaki, apesaki biso autorisation tobana kosambela kuna parcke ngai moko mpe baza koinvite nga soki parceke baza kosambela kaka une fois par mois do no, nga naza kokende kuna une fois par mois ntango aza kosambela na poke waa Donc, ça fait bah, 5 ans ou 6 ans passer. Donc, ce qui fait que ce n'est pas que oh, moi, je suis un petit peu Singapour parce que Non, non. Euh, J'ai beaucoup contribué à mm -hmm. BDK.

Mwana, ifale mwana nsemi akende na matadi basorganize telema bato bazalaki ebele na nzela baza kozela mwana nsemi ndeko na ngai bavwidi oyo azalaki kuna mpo bavwidi nabengaka ye tataleki mpo komo na ye eza ya papa akangi mwana nsemi mpo akoma na matadi te soi disan mpo na ye argma Peu sachez, à zoco perturber l'ordre public. Bah kangu yé kuna. Dans cette matière, naanère. Moi, dans cette mise, à zonge maloba, bah yako ngai, n'ingé ba kanga ki. conseiller chargé des missions, y'a conseil spécial à la matière de sécurité. Je, je me suis dit. jenepeu pas dabord meimplique mponayeba <c 'est> <le pays. c 'est> eloko nini alekaki nasosaki kesonamesereposampe motaki masi mut alekwa mpo euh, mot alekwa mpe aotaki kokufa me mot abenua mizele azalaki nazwi mm rendezvous -hmm. na, na gai ntanke kudi nabingi ye nayebisi ye bakangi vie asale n eoo teme alb... oh. bavili wana yo bino bato bosalaki demarshe mpo akomaguverneur pourui uepaple nabengi ngai moko bavlioiee tosale mm -hmm. bademarshe wana après tosalaideegatio oyo ekendeki kotala aaauempe bamuta dokolo mutaki masi toke komona ye après on avait obtenu sa liberatio alors kome konflit moko ezalaki entre wana nakokota te nakoloba kak comme konfli ezali entre mokoto na centre d ackele qimbangiste badokolo adesidaki apesa mwana nsemi lopangu ne moko ye na tieme ri

mai a ma grande surprise bato na ye kaka oyo bazalaka na antourage na ye nakotanga komba bato te parceke ifo tomema tonga tomema e, biso bankongo tolobaka mikamiyambo alekela bamosi sikama na bamosi ifo tokende kotonga ko ke kopanza nde mm -hmm. nako koloba motu oyo oh, akende koyebisa mwana nsemi ke no tensio kopesa eh, kondima mabele ya dokolo te parcee eh, bakokanga ye pas lorn desr kabila azaki moto ya mobutu alor bakoya kokanga yo lisusu tika makambo wanaoyebisamna dooloeno mwana nsemi alobi ye moko aza na tere ya kosomayo opesa kaka mbongo dokolo adone largt apesa mbongo Mwani? ti tolandi dosie wana tii ayei kobima na aner donc bato oyo baza koloba ke no nazali parvena na kati ya bedekame parceke bayebi na bango histware te nzela bato batonga ango bazali yo sokisome motuka na yo ozokende na nzela wana kokanisa teke yo moto otonga osala nzela wana omoni nzela bato basalango bazali me yo osomi motuka na yo obandi kokanisa obe balobi na yo ogere nzela wana batie yo soki nani okomi lokula eza ya te bedeme eza ya bakongo nyonso eza ya motu te bato oyo bayebi bazoyebisa yo ke sita aza parvenat do bayebi na bango histware ya bedeka te

baintervention oyo nyonso oza kosala kesa nde ye wana kesa sla vedir kui po bato mosusu bainterpretaka nkombo ya kesa ezalaka lokola no moko sipest kesa elingi oloba moto oyo aza détermine ya koconkuerire eloko oyo aza nango bezoin biso ngai baza kobenganga kesa na mboka parce ngai ata mbula ebeti nazaknakokata bambwela acke nabotami na mboka omoni e kesa nde ye wana bongoo ngai avant meme nandima mm -hmm. nazala directer de bureau politique ya bedn parceque sika olingi koyeba yango wana ntango mm -hmm. bakangi mwana nsimi bakangi ye 20, donc 28 jours mm -hmm. avec 5 armé pendant 28 jours et 5 armée wana bamilitere ya kabila na 5 arme wana bakokaki kofranchir line oue te oyo bamakesa batrasaki inaem tango badeside baboma mwana ntsemi mm -hmm. balobi e come basoda na biso bakufi cete foisci on doit enfinir un f pour tout mwana sei ntango azalaki na kati ya bunkere na ye na ntongo alamuki alobi na bandimi na bango tosambela komisa bankaka baya bapesa biso solutio parceqe regime ya kanambe kabila se badeside baboa iso baboma ngai basambeli mm -hmm. na ntongo alobi na bango bon bakoko bayei koyebisa ngai na situation toza nango muto akoko ede biso eza mbutasita bino nyonso bozali awa na nayebi mbutasita moko na bango alobi parcque e pourtant bakuzi na ngai babofrer na ngai babokilo na ngai mingi baza kuna donc 40p ya bato oyo bazalaki encercle kuna enferme laba ceso me frere

nkatindaki pa mutu a mut asita kunam moasita aboyaki kosmplike don vous ete obligé de vous impliqer eza orlhire tekimpe kosolola te omoni yay probleme bakende kokoselanga makambo ome bato nyonso baza kuna mosadabango kokosela bato makambo tokkota na dossier wana lelo te mm -hmm. ngai nayebisi bon euh, likambo te nakosala bademarshe wana tosisi komela ti azongi naye ezaki en dimanshe nakamati voture na ngai ndeko na ngai ya mwasi lando makiese nakontactaki bapoliticien nyonso congolais oyo bazali ya kongo central personne na accepte de simpliqer bazoloba nangame yo motu nayo esalaka malamu te depite moo alobaki nanga tceesalaa malamu am oitmedm me motu oyooyo azosalaba makambo naye kuna yo oza no kuna na kati te oza pe moto ya église wana te com tu peux vraiment accepte de simpliqe na makambo yabunuliaongo ngai nayebiam azandeo lokola ndeko aza na badificilté eza probleme na biso fo to sove ye bongo ata ndeko soki ndeko asali mabe to, dabord tobimisa ye na esika mpasi oyo azali mm -hmm. bongo totala makambo wana en bref namonaki ke moto moko andimelaki ngai aza te nake komona mpo alingakaba na site nkombo na ye te mm -hmm. omoni nake komona ye abengi na misu na ngai bakunzi ebele abengaki me oyo nakotanga aa ace nayebaieoosaa de mabe tro a bio aaaotanaomo ayoakoangayo nai mkanga nayo ae atoanaioboaad be alobaki ae alobi ngaivie wana namoni mtunaye ezosala lisusu malamu te aoaa makamboandenge wanaalooenaa tovande tokomaki ah, mm -hmm. si na lnd tokomaki na ba18 hereadeaprès ayei kobenga générale olenga abengi génerale olenga ayebisie no nalingi kokutana na yo parceque naza na problème moko boye abino sikoyo naza na afrique du sud mwetokutana na yo eza te wana rapele ngai jeudi parceque jeudi nakozonga dej jeudi wana azongi abengi ye alobi no euh, nakoya lobi vendredi mai tokutana na ferme na ngai na nsele mai verifie vendredi soki sinazongi vendredi averifie abengi ye na misu nanga mpo tozaki kak naye abengi ye alobi bon boya nayamba bino na, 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 na ferme nanga nan na nsele kuna dimanhe na ba1heu dimanhe na ba1h wana toke una tango amoni ngai dabor asepeli abia ayebisi ah, motu oyo amemaki nga kona ah. don oyeli nga euh, m sita merci beaucou eza retrouvaille parceque ntango nazalaki kosala na presidence ye génerale olenga géneral monene joseph kabila na shefe na ngai oyo nazalaki na ye kazadi

soko tovandi bongo naexplike yo abibon bovanda bozwa abor biloko nyonso boza na besoin ya kolia bolia oma so nasisi oyamba bato oy bayi avant binobongonayaba no nde ver 15 h tokomaki na 1 heue ousa ei e 15 h nde ayntanoabandoexnobee yawaaomi au malamo que le général a telémi a allé dans albi mais type on a demandé qu'est-ce qui a coucou fait sauter mais pour rien tout c'est que les moutons d'aujourd'hui n'ayait à tout le point n'allez bien la décision était prise ma mardi pour mardi mercredi basse à la soya souka parce que nous avons on s'est déjà organisé pour que en tout cas cette fois là oyo oh, bakokufa bakokufa me ond on avir sa tete ngai nde ntangoeye nde moto azalaki na dossier wana don hef de missio mpo na dossier wana ezalaki génerale olenga ye nde moto atikalaka kosuspandre yango alobi no bokoki kosala operatio wana te soki ngai nazongi nan na, no na missio te ye mpe motu akendeki kopesa apor pas joseph kabil alobi vol après 28 jos ou t semaine tozokoka ko franchir ligne rouge te alors le service ya sécurité badeside basilisakaka makambo wana ntango bazaki kosala réuniobalobi bo photo negotier meina na negociatio wana batuni nane akokene pa mwana nsei saca est géneral kidi géneral olenga nde maitnan azopesaka biso nande rapport alobi andré kimbuta ayebisaki biso ke ye azali capable akende pas mwana nsimi aconvaincre ye pourque bazwa ye bamema ye na nono enani pa procureur ake koaa nga nayebise maino mai mwana nsemi aza muta mosala mon ansemi azamu ta musala ndenge procéder b'liabo sala ezamala monter parce que mon ansemi azana chef nayé chef nayé ali bosso d'abord ezha Joseph Kabila mais comme azad député bango moko ba député ba sangana ba ponna chef nayé bango ezali ndé président ya parlement donc comme asa la kana parlement aza élu du peuple pour boukangayé il faut qu'aime un peu

alobi probleme eza te atulinga etcee oza na mokanda mpenza ye moko akomi mpo amanda te yo onegosie makambo wana ngai nalobi naza na mokanda te me toza deja na memo oyo biso bamanyanga tosalaki ntango bato babandaki koboma bato akimpese guverner abengaki president na biso ya comité de sage poure ke... makambo wana esila abi te na ngai naza na bezoin ya manda oyo ye moko azo kopesa mm -hmm. yo mpo onegocie enfin mpo tonegocie na yo mm -hmm. parce que avec andre kimbuta esimbaki te en bref dimanshe wana tosololi na ye nayebisi ye keno yo propose eloko na nini nakoki koyebisa na joseph kabila mm -hmm. nga nayebisi ye vala nga nalingi komi basoda baza kuna bopesa ngai autorisation nakende koyebisa ye omesa dimwen tokende na ye na parleme mm -hmm. abi no soki eza ndinge wana lasae géneral kidi yo tokopesa yo officier de police mm -hmm. omi toke naye mpa minaku min, min, minaku apuni badeputé mibal après toke na ye toke na badepute wana pa mwana semi alobi probleme eza te mm -hmm. lobi avn 1 oyela ngai manda oyo oh, mwana nsemi akosala poure nasala rapore nanga mpa mokonzi pa, mm -hmm. pa josephe kabila abi merci tozongi na biso ntango totelemi alobi nanga mbutasita soyi sur etserte kue mwana nsemi akokufa lisusu te parceque desizio deja si ezwamaki mei mm -hmm. ntango nakendaki kopesa rapore paya kabila moto alobaki te toza deja na probleme ya kamango na nsapu ifou bosala tu bonegocie tolnisualingi teke makila ya mwana nseme etanga et paceqe soki akufi kuna oyawwamwna nsap esili nanu te boya kocreelisusu probleme na kati yavesasam jepense ue vodevezegoer yango wana nde ntango na voyage nazongi lokola yoyew ah, nakende koyebisaraport utioyamba yo mm -hmm. ola voilà, proposition oyo osali ke bapesa yo oficier bokende pa minau minau apesa yo badepute komisa bokende pa mwana nsemi bozwaye aya na parleme komisa bacreeye komissio mpo mm -hmm. bayoka ye mpo na makambo oyo baza koreproche ye mm -hmm. abi probleme eza mm -hmm. te lendi wana nazeli ti banever mpo nayebisaki moto ayak koyebisa makambo wana ayela ngai ayebisa vie asala manda komisanamemela bango bayebisi ngai no na butu wana géneral abengi ngai ayebisi nga no motu asita bauti koyebisa ngai ke yo e, na mwana nsemi courant ezo passe te mei ilfout akoma mukanda na maboko mpo ezalaki ye motu akomi mpo yelanga te documet oyo ezalike obote yango surordinatere tousa osena nga nayebisi problème eza te nganayebisika géneral tozakaina bisu na problème te mais je ne pense pas ke moto ayebisi o makambo wana eza motu ya bon en bref nakamati kaka memo oyo biso tosalaki ya bacongo mamemelaki gnral e, olenga mm -hmm. na biroa aza kozela ngai nakomi kuna na presidence ntano tokomaki meme badir abengi ngai alobi na ngai m prsidn azzela ngai ndenge nini oz koya na memo waa ttiaaaaiealaomema aaarsaoyeiaybaio nayo na butu ntango nazongi na ndako naye kokuta lettre oyo motamotu mwna imi asalaki ya maboko mo amanda te ngai ke eiai foea amab anaia nanaiideao yangoezainakotindela e, yo yango ezali après nde mardi azaki na, na bis mokonzi moko ya aner abengi ngai ayebisi ngai ifo tozwa solutio ya mwana nsemi ifo ozela nga kote ya parceqe avant batake mwana nsemi bazaaki kosala bantreinema na bango balukaki aigle soki bazulaki yango wape mpo babeta masasi na wenge <coughs> basoda bapolisier ba, ba, wana wana bazokontinue kosala ba antreinema na bango na wenge mpo bakende kosala sa so finale pa mona nsemi mwa tere moki ezalaka wana apres nayebisi bango naza bon, na tenya ville te malamu tosalango lobi abibon entoukas lobi nakobenga yo na basixre setere ozala pres comsa toozwa kolonel moko tokepa minaku tozwi badepute iokende pa mwaa akredi wana nazeli am na babengi mpe naye teeabenginaymo ah. ah. mutoyo bolobaki akobenga ngai abengaki ngai me lelo na ntongo abengi te alobi akobenga yo aka zela ngai moko nakoverifie tosa parceqe omoni kuna situation oyo ebandi kokoma critiqe après nakomiti kote ya, ya academie de boasar aye kobenga ngai ngai iskimye tosooa eza te aeaaaai mm -hmm. aaa ayebsi abengangai das inut da inut abengi ngai alobi nangai zela nazokuya kozwa yo tokende epaya minak tozwa badepute tokende pa mwnaayebisi motu oyo

alobi yomngai okota aakoti na motuka ntango nakoti na motuka tozwi nzela ya, ya ra wana ya, ya lingwala apres tozwi nzela moko ezaka na katikati wanatina nsima ya palas du peuple tano tokomi peme na palas du peuple babenabenai eae bai ga aai na uartier géneral ya la police nakomi kuna nakutani na, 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 na bagénerale nyonso na baservice donc bazalaki 20 contre bagenerale nyonso bazalaki wana bakanyama ba, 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 batusa bonaokende okay, mosika te mei après na koti babandi kointeroger ngai moto aza kointeroe ngai eza génral bisengemanaw mm -hmm. ah, ah, ouais. don eavedirekenakangami parcqe omoni bandaku wana babiro wana mama lere ya kokɔta eyebanaka me lere ya kobima eyebanaka te donc nakomaki, nakomaki wana na ba 11 he 4 tii toyaki kosuka na ba17 here na koloba awa te bakesio nyonso batunaki ngai ekozala mokolo mosusu mei mm -hmm. me, en bref nayebisaki bango kaka ke dabord batunaki nga motuna batunaiacozo koreconaitre ya liboso eh, nani outrage oyo oh, mwana ntima asali contre chef de letat a <laughs> nay otae oh, inialobaki nini oh, akende koloba ke no voil kabila aza rwanda eh, après eh, bazaaki komemaye na defaw ae yeah, azaki hauffeur ya defau toua me, me yo motu ozokoaprendre anga ngo nga nayebi nanga makambo wana te mei soki par exemple alobi ke ye azalai kabila azalaki chauffeur ya de fa est ce que eza ingire soki moto alobike kabila azalaki taximen mo général tce a shirak au états-unis azalaki chauffeur mai wi jacqe shirak ntango akende kotanga na etatsunis azalaki shauffeur donc soki alobi yango ezanango na problème te après keso mosusu lisusu naosukakeso mosusu ezalaki oh, no me pourkoi alobaki ke abilaezakarndnan mm -hmm. balobaka ke sooke okay, na zamba oza ba ba na kartuse kaka moko etikali nayo okutani na baneme mibal balingo taeoa na moluba okotiaa ba, mingi balobaabomolubce poua vmn baluba balingaka batu musulu te mei komevl eza kutw injure te etienne biso nyonso toyebi bino mpe boyebi alobaka na mubutu monstre wana eza injure me soki motu alobi joseph kabila aza rwanda azonga na rwanda eza injure te eza injure te donc moi je pense que en bref

sikoyo amagrande surprise motu oyo géneral oyo azalaki peme na ngai ezalaki kanyama don seka nyama alobi bon ntango liboko nde na poshe abimisi 100 dola apesi ngai ayebisi ngai mone ozalaki kofinga baluba awa sikoyo moluba apesi yo 100 doa na naye ya transport bato nyonso bagenero nyonso wana baseki nayebisie merci beaukou abi naza moluba nayebikiozakamotoa Ya, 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 ya nani ya kisekedi toyebiyo bie anaza moto ya kisekeli sikoypapa i avl na ba7 wana balibere ba, ba, ngai bayebisi ngai lobi nazonga na bad0here ti di... bongo tokende pa mwana nsi na ba10he wana nakomaki wana na bah ti nalongaki kuna na ba baye na, na ba, ba, bango te

Variable, a a a oui. y en -en il faut, il ça parce que ce qui, yo peut-être recouvrir beaucoup faté, hein, mais, la bientôt, finalement y a un gouranabo mon possibilité, y a des y a, yémo a sacrifié, ils étaient que, donc ils ont tout fait avec cinq armées, mm -hmm. siko ntango ake bazwi ye bamemi ye na procureur après bamemi ye na makala Maka. apres na makala monescou eh? alingaki kende kotala ye abenganeaki bangu mm -hmm. alobi ntango nazalaki na difficulté, a lieu bino boye. boya boye te na ko recevoire bino te mm -hmm. après nayei na kotinda maloba apa ya mbuta mutu kenda kene kende ye na boloko sende ntango nake kotala ye na boloko alobi na nga no aya alobi tema aya euh, je cro cetain mecredi nde mm -hmm. ntango nakendeki kuna abengaki baresponsable nyonso ya parti politique mm -hmm. porque na suka ayebisa nga bomutasita sik oyo oza lisusu ana chapatoare te parceqe kisekili oyo ozaki kolanda si akufi parti wana mpe bato bazwi yango mingi baza kuna bafundatere mingi mpe bakufa na bango bayebi yo tesikoyo moma na yo ekoki oyo nga nalobelaki yo ke université oyo oza kosala na kati ya udps si esili zonga mena na kati ya ndako na yo oya kobongisa ndakonayodaoesaai ndengeinga nakanisakiendaooarir de lelo oomidirer duu o Que, il y a 5 conditions pour faire ça. L'intuition est là. Il y a des conditions. Il, il de faut que Kaboul ait un BDK. Un BDK est église. bedem BDK parti politique. Il n'y a pas de problème comme directeur du bureau politique d'organiser ce parti pour que ma partie na le pouvoir.

abino omoni il faut qameme moto akodirise mboka azala na bonzambe azala na boko kotusa mei lare wana nayebisaka y mbuta ilfou tika parti e évoluer kome partie politique nyonso fo tika eglise e évoluer kome ma eglise nyonso na kome yo moko oza kameme oza koforme bato na image na yo mpo eloko moko autour de bises autour de photos de la fière na monansi mais il a formé des gens c'est comme naïbissa qui n'apporte au côté na na badetta était ambassadeur mais ça qui engage pas naïbissa qui bango naïbissa qui bango que monansi moi on a su que akoufi vous ne saurez jamais contrôler la ville parce que monansi m'a formé bateau au bazali que ils écoutent que monansi donc vous n'avez pas l'intérêt ya kouba maié ano afingaki chef de lete nga abi te afingin mpona ngai koloba mutu o azalaki shauffeur ya intel azalaki chauffeur o azalaki eh, aza azal rwanda po come aza rwanda azonga na rwande keza ingir eza ingire te mm -hmm. mm -hmm. omoni javais cete courage la nayebaki te soki utaki wapi mei come jemdisa mei mon général ngai mpe nayebisaki bango mo géneral omoni kasi oyo eza kuna na nsima wana ezaki hotele na, na ngai so oke na kati kuna na likolo bakomba nkombo sita nzoni zeno edepese <SSSSSSSSSSSSSSSSSSSSATO> donc ngai lukula na ye awa nayebi ke nakobima na ngai te nakokɔtana nakozongela nani ni hôtel et n'engagé, y a meminga awa oua. Bah, on est au tribunal. Non, Monsieur si, Citoyen, vous a pas menacé pour être arrêté. Mm -hmm. Non moi, moi, et toi, y a quelqu'un qui na batouan, qui t'aurait pour toi qui pas mon ancien ami, pas mina, couba ça la commission, couba ça, mais ça y est, bah Mais comment je me suis retrouvé ici En bref, donc moi, je pense que. tango tosilisaki ndenge wana bakondityo nyonso wana oyo nasɛngakikonditio mi mi eh, hmm. ya mibloyo opesaki epai ya nde manda nsemi oyo ya kotya professer oui. to... lokola oui. presidyapariyaato ouais, oh, ngai nde ntango oh, alobi na ngai yo okómi directer du di bureau poli Il y a le parti BDM. Donc, le parti BDM, ce n'est pas extérieur. Donc, le parti BDM, quand je dis je suis directeur du bureau politique, cela veut dire que. Mais, il ne peut pas. Donc, il y a des choses que tu peux régler. Ah, il, il, il y a des choses que tu peux régler. Ah, il y a des ou ça, tu Mais, il comme chef d'état-major général à BDM. Donc, partout, où il, y a, il y a des choses donc présidat ya parti mm -hmm. eza nde wambadwamba après vice-présidet eza nde fose wa mpuna ngai nde naza kosala politike ya bedm ezala na kisasa ezala awa alexteriere parcke mm -hmm. des gens confods bazoloba yo oye na poto awa mpo na koya soki koluka ko no a partir meme ya kisasa kuna mm -hmm. soki nalingi kosala bamise en place na kosala mise en place na kotuna motu te kote wana pe bandekomosusu bazaontre yango Mais par bah, contre, vous contre... Alors bien, c'est Némo Nansé qui est le chef du bureau politique pour qu'on puisse faire des choses na le Congo, pas <laughs> bon, dans le Liban de Yambouk. Bon, alors bien, moi je suis le directeur du bureau politique. Je dois recruter partout Alors bien, après ça, qui a la responsabilité pour faire des sa partie Il y a quelqu'un qui est pouvoir. Donc je ne suis pas le directeur du bureau politique. Je suis le directeur du cabinet à mon Mais je suis le directeur du bureau politique. Donc la politique du parti. C'est M. Joseph Zeno qui le fait. Ce n'est pas. Je sur exemple exemple. C'est comme un entraîneur. Tu cherches un entraîneur. Mais un entraîneur, il faut recruter un joueur.

oseh sitansonizeno azali directeur de bureau politiue odirecteur de cabine ya mwa nsebi no nazali na pouvoir oyo oh, ya kolongola na ko installe je se pouvoir l parceque je suis le directeur de bureau politique et eeor omoni babiloko yonquand je, je di e le porte parole ya mwanseb le bue autorisé ezali na papier ezana papier yango nalobi nayo Nakutine la yoyango. Mm -hmm. Donc bateau yebazo ko kanisa ke je ne pas les pouvoir yako remplacer yako ça bas mise en place nan nengepo na yebi nenge kesi na yebani kouya parce que mutumuka kaloba no non mo ananse ma koma ki non il faut bo harmoniser harmoniser et ligne kaloba te a imposer nga yekina place au yoto siaboy pourquoi kaloba harmoniser hein kaloba ki harmoniser parce que ngai joseph sitasoni zeno ntango nayaki awa na poto bato oyo ya bedeme nayebi bango te e nayebisaki mme motu oyo oza kosala alzio nayebisaki soki ngai utuna motuna ngai moto nalingaki natia deja représenta awa ezalaki ndombasi parcee celui ke jeconne arcee ntango tozwaki na problème ya mwana tzemi bayaki tina ndakokotuna ngai bu eloko nini elekaki na mbuaundu donc na bed alexteriere nayebaki kaka mwana nsemi e, nani ndombasi na kousin na ngai oyooyo azalaka kuna mayuma e, ani ogi sikoti sase mo cousin donc aza ntango nga baboti ngai moto aza kotikala na ngai eza mama na ye <laughs> omoni donk longola confusion na motur na yo oyo bato oyo bazo koreproshe ngai ke nazali directer de di bureau politikue ya kisasa ngai nazali directer de di bureau politique ya parti mobimba donc se la politikue di parti se ms joseph sitanzoni zeno oyo avec ensemble na bato oyo nyonso nazo ko installe bato bakoloba nom chefe ah, fo tosalaboye tosala boye to boy. soki namonike yo ozosala malamu te nalongoli na yo meis avan nalongola yo skiinanoeo ifo naesa bajustification kuna na bahefe na ngai mibal ezali professer awamba na foe ampuna bango ba bakoki korekomande nga motu ma motu wana bango bakoreomande ifo mm -hmm. ba a ifonandima ye ae m je nee ae r un éipe e nayebi viment bakalité ya joeur wana teyoo Oui, ou pese qui est attends au qui est nomination de chef parti BDM et mingi pese qui contre yango y paraît azaraki na na de RCD Goma. Maman. bateau bazoko dirigé biso na ki ça ça Est-ce que bazaki na RCD Goma tait Moni. de Ouamba, C'est notre frère. En dehors de ça, yango nayebisaki na mwana nse mike wamada wamba soki nasengservie akboya te a soki eza josephi te amdaamba aufa ntango barwande baancercle ye sur la demande ya mbusa ki, na mbusa ntango azalaki na kisangani kunaaanioyokakiyango badeidaki bboy ereusema moto azalaki diretere dicabine na ye oyo ngai naremplacaki na kati yadpc wa kadina Eh, eh, andaesenamrepose mpe adjuint ya directeur di ya wamba de cabinet yawambada wamba ezalaki mende omalanga bango nde ntango bayaw bayebisi nga alobi nangai me president si tast ne fait pas quelque chose wambadawamba akokufa tkutanaki na <coughs> mbusa awaaoloa après alepoe nacakarepresentantya udps naoana eh, na, na, na londres yende motu anegociaki avec mokonzi malaki unaalepoelrmotpesakiorde naousevemo mm -hmm. bane kodefendreambadamomoimnmbutnanga ko mm -hmm. e, wan eseaanae eâ tango mfukanzola bakangaki ye na matali bamemaki ye kuna na goma nga nde moto nabengaki ye omoi dabor amadamba ayebaki nga bien te me moto apesaki ye assurance que cet ton frère je le conais très bien ezalaki mende ezalaki aima ezalaki bgeaaceeantango mm -hmm. tokomaki na kisasa mpo na installation ya, ya nani ya afdel je ta responsabilise mpo na ko, ko,

ba c'est ton frère c'est ce qui fait que vraiment quand quand je lui demande un service mm -hmm. en tout cas à Sala Kango même étant nga na benga na professeur bah même ka wunzola kuna aza ndeko na buso parce que fuka wunzola tata na ye aza manyanga mama na ye aza mumboma c'est comme ça qu'il est très populaire dans ma matadi parce que nous les mamans nous sommes vraiment populaires dans ma matadi wamni donk kand les gens ja reproche na wamba da wamba omuni tango ebimi na congo dieto nomination ya wamba après nga naybis nansecretaire général nabiso yaparti nal oanotopesaye notificaio baboyaki balobi yomokosala ngo acee naalinga kateai bah que koko m'a dit moi bas j'ouvre un peu de temps mais ouais bah que finalement bon je me suis dit voilà bon tout tout nommé tout signé c'est enfin que secrétaire général en abyssau mettre fou là à signer alors non bisous tout ça qu'on a couti mwana te nga lobi ya sika oh Joseph si attention naie le nomination la nomination doit être accompagnée d'une notification ce n'est pas parceque balobi yango nakinfutika ke sa doit saretela no la dministration doit fonctionner omoni mm -hmm. donc bato oyo bazo reproche wambadwamba azalaki rebele mai moto na moto aza na passe na ye shaque ya son passe yango wana monaka ngai nalobaka mingi na biloko nazaki kokoma mingi fo tosalaka attention ya koatake moto oyo ansimá bafonktyo ya letat parske on detie boku de, bokup des information ya bato oyo ezali ke soki totɛlɛmi wana mosusu tobandi kobimisa yango ekozala lukula ah, no bapesi ye mbongo na kabila asali boye yango alinga détruire obi alingá no wamba de wamba ata azalaki rebele ma azalaki rebele mpona kausempo na kobenga na, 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 na nani, ka, nani nan laure desr abila mi aaaan atiaki lare desr abila asutenaki e po azala president de la république ewambadwamba mais eza wamba de wamba tuna batu wana aparceue wambadwamba azalaki kolège yaa babengan oyo présidet tanzanie akufa yerere omoni nyerere na presidet nani oyo ya, ya nani ya moseveni mpona bango ezalaki wambada wamba obie ngano kisasi ke eza probleme ya koloba tike oyo baza kolinga ye no oo bazoloba ki nani azaki, rebe, azaki rebele te kina nani oyo abomisa nanu yaba, batu te meme oyo manifestation ya katolike oyo basali estceke bato bakufaki te ylo bongo siko wambada wamba mpo wamba, azalaki moto ya rcd go bato oyo baza kuna oyo baza kuna baza bato rcdgo te mbutu otalisi biso masolo otalisi biso vrima ndenge obandaki na, na, na idpes ti okomi epai ya nemonda semi vm tokomi plasi. nde mwana nsemi akoti na makala ntango nde mwana nsemi akoti na makala eloko nini elekanaki mpo tomonaki ndenge vrima eh, abimaki asevadaki na kati na priso na ndenge ah, akoma wapi toyebi te bato mingi baza komituna etcke akufá ah, azalaka na bomoi bakestion wana eza toujor kolandela biso ntango nyonso soki tolobi likambo ya nde mwana nsemi o oh, akufa deja ba, misusu bazali komituna bakestion azalaka kaka to azalaka te yo motu yebi ye tobanda nanu bisika akutaki priso na bisika abimaki uh, na cke azalaka Nabo, iti, lelo, Mais, banayo, awa, banayo, non, na bomoi tii lelo oto te e muto azoloba na yo awa sinetpas bato oyo bazoloba na yo keno ye mosala naye eza na kisasa kuna awa azal na mosala te me ouais? muto azoloba nayo awa azali bushe autorise ya mwana ntimi Ce qui m'a Koufi, je vais annoncer ça à l'opinion nationale et internationale. Et en ce moment-là, ma soeur, Oba oh Yebi sita yibi, lui egozala, et, oh, yibi, azan, vie. elle Yebi, dit, elle a dit, elle dit, omoni na makambo oyo ya bakatolike ngai nde moto batuni ngai keso nalobi ifout o soutenir etango natindi bato na kisasa bakende komona eh, bato oyo ba organisatere ya marshe, marshe. Mm -hmm. parcqe objectife na ngai nayebisaki bango ke il fout bayebisa biso marshe wana finalité nango eza nini parceque mpo na biso bedebdm marshe wana ezali dear kobengana kabila na pouvoir si on se met pas d'accord asemomala nayebisaki bamakesa bokoki kolata bilamba na bino ya nani te yaa teni de comba te ngai nde moto nalobaki na makesa na kisasa bokoki kolata teni de comba te parceqe bango Tous la vision mon côté, Bango, balingi, respect accord. Bissot, il faut bisot, biso. instruction à mon entremise, il faut kanambe akende Kabila. Mm -hmm. On n'a pas besoin de négocier avec quelqu'un. Oyo Azali fait mandat. Mm -hmm. Peu mandat n'aie ici là. Quand on dit, les médiocres dégagent.

Na le stade, ceux qui jouaient à Tibi, tant que les à Tibi, les l'anda à C'est ce qui se fait aujourd'hui dans les politiciens congolais. Ceux qui sont prêtres, Donc, ils le coup de la ils nous avons un guide éclairé. Qu'est-ce qu'il n'a pas dit? nde mwana semi bato mingi baza koloba ete bato mingi te toloba bakongole ba mwa ndambu baza kotalisa biso bazali koloba ete nde mwana semi bazali sparatist yango moni tina bazoboya kosuenir ye oyobi motuna wana mokonzi moko na kisasa atunaki ngai yango oyo bakongo balingaka baswayedi te nakanisaki na kobima na ndako wana te azaki mokonzi kipouve decide de tou mettre fin à ma vie nayebisaki ye biso tolingaka baswaedi te parceque baza na culture na bango ya empoisonnemet mbaso ekomi institutionalise e toza kotimi moko te mwana nsemi nes ne pas separatiste non moi bakongo an, le véritable héros national c'est ça que ça parce que y a muta gens qui na bakongo indépendance totale pour bisho bakongo banda kalatousa la kanabiso bak fédéraliste tousa bak ba fédéralisme mais bisho bakongo et c'est comme ça moi j'ai toujours dit nous devons tout simplement respecter ce qui a, ce qui a été décidé à la conférence nationale souveraine mobutu kutu ye alobaki fo tokende na biso na unitariste biso nde tolobi fédéralisme toza nango bezoin toza na bezoi ya koloba te mwana nsia aza bongo motu alobiki aza separatiste a... Re... uni detiasi sok otali papie entete na biso parti panafricaine na papie entête ya bedm wana baomani moto aza separatiste akoki koloba ke bankongo ni... oza na ngo wana te so kotangi wana eceke parti wana ndenge bakomi wana eza partie separatiste bato oyo balobaka yango parcqe bayokelaka mwana nsemi nako lobaka yalukunya motema mabe mm -hmm. parceque kuand on parle de fédéralisme eza kokabwana te en 1958 1959 Mais Carter, Carter, il y a un salamon qui sent tout. Pour nous faire un fédéralisme. Hein? D'ailleurs, il faut commencer quelque part. Et ça, quand un État, fédéralisme, il y a le Congo central, nous devons commencer quelque part. Ça, c'est notre combat. Et le... ça, combat coûte moins d'intimité. Et ça, combat, il y a un peuple congolais. Di congo central bato baloba yo fozala i déclarer na biso ponaasobibainjustice si, soqui muto azwa nano injustice te il ne no peut pas sentir yango na nzoto nae omoi quand moi je parle eoomua conclusion wana que il fau fédéralisme daller na statu ya id pesle dse

zamakambo ya kokbwana teetceeezambo yakonadraliseezaoyanaookna te aloaiaprèsonrence aioaeuvou onaui moenoma onai mosenoase deacomeye aybi makambo wana ya ba resolutionya conférence nationale souveraine onpeu le soutenir même mpo na ngai onpeu le soutenir pourque asimplique pourque fédéralisme wana ezala vraiment materialise sur lerr

bakongo ba balobi indépendance baza kufinga biso bino oyebi kutu kosala tonga te bolonge indépendance mundelakende bokokoka mai est ceque mukongo nini oyo sikoyo azolata bakazaki azotambola na bavoiture fume na mboka wana ce son les autres kui viene e komencer meme ashercher anorecoloniser jesuis même trés contet na kotánga kombo na ye faiolo alobaki no ake na mboka na bango na bandundu ake komona bangombe ebandi koya ebele kuna abandi kointerpele bachef coutumier kuna soki ezalki mwana nsemi mpo na nini baatake faiolo te alobi no vous leisez votere commesa bangmbe nbaa eteli bango tuna bango eza kuna pa na bango bisobangombeutianda ozaamessa bangombeezaampoisonnebaongole bali tee bangombeti ngai naza probleme ya bangombe te ngai probleme na ngai federalisme kabila akende si on seme autour dune étable tokoyebisa makesa oyo baza kuna na kisasa

il y a un accord qui n'a pas été associé par le droit. Il y a un accord qui n'a pas été associé par le Il n'a pas été associé par le parce que ça ne me concerne ne pas. Et ça ne me concerne ne pas Bédem. Tango Mouanan Sem, à l'Obaki, trois ans de transition, il était vilipendé partout. Mm -hmm. Or, dans la négociation, il y a la majorité présidentielle, dans l'IDPS. Ils avaient donné cinq ans à Kabila. ngai natangango muto apesanga natnago ezaai secrtare génral mavungu omoni nayebisaki ye ntno balinbnde aingnabano a aul ayebe bioko oyo boi olobabango napopulatio bakobwakela bino mabanga bamsus bakotuma bango sololbobna g na ngaiena ewanga e Mm -hmm. Mm -hmm. donc cekifeit que makambo ya bangombe wana tantinabe etali bioe etali biso te parceqe ntango mwana nsima aza kosepomone baza kolanda ye te bamosusu so, bapesaki 5as na josefe kabila mwana nsima alobaki kakano t as pourque recensema esalama tokende na ba électio apese na bato nyonso e makila etanga te bafingaki biso awa balobi bobimisi bato na le 17 wa wana bo bo le 17 ot bobomisi bato mwana nseme abomisaki bato le17 siko toyebi le tl eh, o siko toyebi te oyo ya bakatoliki eske bato bakufi obe bakufi te mepa na biso mama mpo mm. bátake biso na eglize na biso oyo na ngiringiri na bolafa basoda wana basalaki 4 jour pour deloger bato baza kosamela na bango balobaki nini mwana nsemi aza liboma azotina bato baza kosamela na bakisi na bango tsa siko bango pe basali kisi na bango bapretre ba ba kisi na bango eza bashapele e e bango esalaki ata dse detantebano yoso bakimi mei biso mpo bákta na zikwa na biso ya ngiringiri na bolafa 4 jor ma bato oyo mingi baza kokufa eza bamasasi oyo ezaki kokende eh, kaka ndenge mesana masasi babeteki okwea pa mosusu tusa ma paske no k no prion eza lokula ndenge bato mosusu bazali awa te omoni aoza kozongisanga wana kesa elingo olobanii omoni mpo na nini bamosusu mm -hmm. bapesaka mboe ebapesaka mbote te aceke sokosisikosambela oza na makambo nayo ntango mosusu moto okende kopesa mbote avandakii na mwasi na ye ntango mosusu mwasi aza na eta na ye wana yango wana tou smpleme balobaka nonɔ so kopesa moto mbote te parseke oza na periode ya kosambela eza mpe libela te me bato mosusu bakomisi yango lokola le coup là est commis, le coup là institution est là. hein, le coup là on peut ça, non donc, mais bon on est un peu exagéré vous mm -hmm. donc moi je pense que combat ya y na mon sang, il combat il y a BDM et ça n'est mon côté mm -hmm. mais ceux qui ont écouté Tosangani, Toyokani pour le départ il y a Joseph Kabila Kabang et eh bien os allons donner le mo dordre ele mo dordre oyo oh mwana nsemi akopesa guide éclaire na biso oyo azo defendre mabele ntoto na biso ya, ya bakongo ça sera suivi à la lettre parce que on dit toujours sitansonise no dit toujours plus rien ne sera comme avant e mokongo akoki kozala lesusu porter ya malete ya motu te ce fini la récréation est terminée.

matondo mingi matondo mingi osili kotalisa biso nde mwana nsemi azali na bomoi e azali wapi mwana nsemi aza na kati ya mboka wana akoki kobima te eceqe ntango saviempi azalaki na zamba etceque bato bazaki kotuna saviempi aza wapi me baresponsable ya unité bayebaki esika savimpi azali mwa jsu ammdireter de di bure politiqu omoni tozo kobunda pourqe arecouve liberté na ye me azali aza envi idone les ordres aza kosambela mpo na biso bato oza kosala mosala omonie azo kosambela mpo na biso bato toza kosala mosala donk mwana nsemi azali, azali envi siya 1n problème ngai nde nakoloba yango obie bato bakoloba yango wana na ko enformer opinio aioae E international ke mbutamundu aza lisusu te me ntango nga nakoloba makambo ya ndenge wana nakozala lisusu na teni oyo nga nalati te siko bato bakoyeba ke nga pe nazalaka kesa parske aemomal tokolata teni ya makila e liwa ya mwana semi ekozala e dn e, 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 omoni ndenge bato bazarevnger i bato wana bazal na bango utmeme prepare te me oyo oh, ya biso makesa toza prepare mpo na kosedefendre enono et defendron etoko et revenge liwa ya mwana nsemi soki akufi me azali na ye akokufa sikoyo te fo alibere mboko oyo fo alibere ntoto ya bakongo omoni mwana nsemi ce notre guide claire nsongi ya nzila il est en vie donc mwana nsemi aza na bomoi azali alobaka awa classe politique kongole baza bamédiocre bayokelaki ye te sikoyo ntango mosengo alobi yango ele mdiocre degage azoko degage de médiocre meme na koté ya majorité présidentielle mme na koté ya oppositio parcque na oppositio bango nde bato bapesaka soufle na bato ya majorité présidentieleepese mem atan ke osali 35a na kati na idps wana nazongi mwa motuna mpo na likambo sili koloba sikoyo osali 35a na kati na idps komba oyo idps amenaka kala na oyo aza komene sikoyo difference nini eza na katino dirnce eza monene différence eza monene parceque biso tomemaki komba contre mobutu lelo oyolimbisanga na koloba lelo oyo ofingi kabila okumi makambo ya kabila ya mabe ozongi na yo oke kolala na ndako na yo bato mosusu bagangaka awa na poto oo mm -hmm. eh? bagangaka awa na poto oyo bazalaki na service ya aner ngai ntango bazye ntango azo, azoloba azo azi moonzi ngai nazalki na se ya, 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 ya ave etcee bazalaki kopermetre biso toloba donc différence eza munene parceqe sikoyo le véritable leder na kati ya udps mingi baza sute moni eba objectif mpe eza lisusu so ndenge moko te parcque objectif ya udps ezali sikoyo so respect ya bacord na bango ya sslvestre oyo biso toza kuna na kati te mm -hmm. omoni kabila kand on parle de mediocre nainazozongela yango parcke soki kabila azalaki même na 15 personne oyo ye azalaki kokanisa lelo oyo nde aza na situatio oyo aza nayango te parcke nakopesa yo exmple mpo nalobaki yango na radio parce les gens avaiet mal interpréte sa idée Nga na ngai ngai nalobaki boye na sitwatio oyo joseph kabila aza na yango soki mwana nsemi président de laubi Comme une situation où pas coup d'État, Il mis moko coup d'État, après a sali discours de prise de pouvoir. Mais encore comme Azana ba me na Joseph Kabila, il y de sali discours de prise de pouvoir, il y a sali discours de « tout ça en entendant mandat ici là. Mais n'azai illégal. Or sali un coup d'État il allait suspendre toutes les institutions. politiciens politicien basoko Yoka à le haut commandement de la République. prend les choses à main. nous organisons les élections pour un an ou deux ans. Avant Il allait encore être légitime. Mais si quoi une situation... si quoi y un respect Ils ont ma sikoyo sok asalaki nyemo amisalaki coup detat nde ako kozala na situation moko mpe ya légitimité me ne sikoyo ndenge aza ndenge wana estceque aza na situation ya légitimité no eza mabe mais c'eça la réalité ntango mobutu amesalaki coup detat le 24 avil 190 nga na bengi kisekedi ngai jepea Mais la constitution de la République, du Zahir dit que pour être président de la République, vous devez être élu président de l'Imper. Maintenant, Mobutu démissionne. La partie là, il est devenu qui Il m'a dit non. a Azam Malin, il a fait un discours de, prive, de, de, de prise de pouvoir. Parce qu'il a l'objet que

ngai nalingaki nayebisae ataeza likamisili ya mabe mai elingai kozala ndenge wana bainstitutio nyonso supprime tousa bino bapoliticien boza koyokana te ala tosali cde nouvau mpo tokende na ba élektion mei mena sikoyo bakatoliki bazoyebisa biso tokende le respect ya bacord wana ke les acord parceque lopl légitime mais idee oyo honore eh, ngwanda aza kopesa baopposant na kati ba, ba, na kongo ete bazwa babima na bainstittio ya kongo omoni ngwanda aza koloba naza na, na beacup de respect na ngwanda tout simplement parcee ntango ngai nakómakintango eh, ta, nazalaki conseiller ya conseil spéciale a matiere de securité ya chef de letat babireu oyo secrétaire particulier naye aza kovanda oyongarde tous les dossier ngai nde moto naza kopyang donc natanga biloko bangwanda wana napesaka ye respect parceqe na biloko onga natanga malgre azaki kokanga ko biso kobeta biso bafimbu tusa nguanda wana me mm -hmm. baidee na ye oyo oh, ayaki nango na diaspora mm -hmm. ela mosika meme bakongole omone mm -hmm. ela napesaka ye losaku malgre mabe nyonsoasala

Quand je dis que j'étais le conseiller chargé d'émission du Conseil spécial en matière de sécurité des chefs de l'État, le bureau, c'est le le secrétaire de Ngwanda, bureau professeur de le secrétaire de l'État. C'est le bureau de la le bureau de le de le de Donc, l'idée de lobby, bato Donc, la aza kopesamate na bato batu wana bazolanda na bazo bango yango te mutu moko akolanda ye aza mm te -hmm. parceqe audepart mam batu wana balingaka mbokooyo and kisekedi aadie ooanaayebiyango te encetpoeano na lelo nan akoyokela ye ezala malamu ezala mabe me nan akoyokela ye daere biso toza na baparlementaire kuna te don azoyebisa na bato oyo baza kuna bakolanda na bango ide wana te dong azoprese na désert matondo matondo mingi matondo mingi tosali toumeli um, to mbuta tokumi ta ya molai eh, nayebi te nte tobakisamo bakestio mosusu eh, eh, ne mwana semi anome yo chef ya biro directer eh, ya biro politie ya bdm voilà. avan anome oyo awa na libanda ya mboka ezalaki osi na bandeko mosusu oy babandaki kokamba bdm r e yo oyaki koya nayo oyaki awa na, na, na libanda ya mboka awa na erope oya kokuta bandeko mosusu baza kokamba bdm kotoya na organisatio wana osali yango ndenge na ntango banome yo mokonzi mm. qelque part ce le hef konome ki organize kifa l'organisatio ya service bapesi ye omonie eh? bana ki ki na kisasa nazalaki kuna nayebisaki bango na kosala ba mise an place e jevai nome le représentant mm -hmm. donc oyo mm. okeso okay, wana otuni ke nakutaki organisation na bedeme Barikritaka mututé, les partis politiques mutulana mutu ayaka, koko tena bedem selon philosophie naie, selon lit naie. Mais tant l'onga na zoko organiser parti. Mais na kutsia batu o yonga na moni kilit o mus charge o bape singai na kusala mona banani. Si parmi eux, batu bakulina kusala, na Joseph Sitansoni Zeno qui est le directeur du bureau politique, ce n'est pas l'extérieur, parce que beaucoup de gens font confusion que sita azali ayaki na diaspora awa mpo aya kolongola bato ngai naye kolongola butu te me ngai nde nayei koorganise parti omonie makambo mosusu oyo otuni ngai z no eza mpo na ngai si nayebisa yo mpesi nayebisa bango ke coordinatio wana ekozalaka lisusu te mpe eza te toza kosala bamise an place tii tokokoma na bruxelle tokosalape na belgiue tokosalamise n place omoni mamanazali e, motu te oyo oh oh, presidat wamba akoki ko influence obien force obien nkaka te parceke nkaka azo kozela resultat ya sensibilizatio ya mobilizatio ya image ya parti parceque ifo totika biloko wana ya koloba bed na bedeka eza biloko moko avan ozala Responsable à BDM, il faut faire la responsable à BDK. Mm -hmm. Tu sais que ça a causé beaucoup de tort dans le Et là, -à mm -hmm. premier dossier, à PESA Kinga, il y a un dossier qui est dossier qui c'est dossier qui est Gouverneur dossier qui dossier parce que le vice gouverneur Azakuna, Zabukilona Ngai, directeur du cabinet Azakuna, Azaki awa a voté des candidats. Pour, photociter citer Bakombo. Après Mbad, Mbad. Naïbi Azaki président de la fêtes. Mbadu Awan. Tout ça couvre des négociations. Donc, par-tout sont n'ayez na Bengi Bango. Bango nœuds sont alubino. Mbuta on n'a pas, on n'a pas d'abord suspendu le BDM. Nous avons suspendu le BDK. come na bacongoavant ozala responsable ya bedk fo ozala responsable ya bedm donc bedm ekóma victime parceque bato oyo nyonso bazalaki baresponsable ya bedm baza mpe ba responsable ya bedk e cet ainsi que à travers la province du congo central le edne fonctioe pas mme le ntango mm -hmm. peyeoo Kabila, yeko. Parce que comme veux tu, c'est comme Bato Balobaka, mon ansemi a collaboré avec Joseph, maman. Et puis ça crée un cadre d'amour parce que yo au kangi ngai, au kangi pe moi si après aussi donc le fonctionnement de a parti. don so, ki, na kisasa tokmaki don bdmknazalaki na mboka nayebisaki bango tokomaki na sitwatio oyo tozalaki nango alepoke ya udps ya mpr o bareunio ezaki kosalama na bandako ya bato parske bachaize na biso nyonso eza bloke so bamokutioka bato mibale misato boza wana bakangi bino tortir avaobima 300d nakoma yango mpo batoomoni defo ya bakongole batángaka te defo ya bakongole batangaka te yango wana naza kopesa réso na presidet americain oyo alobake soki olingi motu mwindu ayeba makambo na yo te fo koma yango soko motu mwindu ata botangi na ye esika moko barespektaka basimetiere bare bare na bango te barespektaka bakoko bare bare na bango te barespektaka baprofete na bango teetsekaosai Les loubazoko reprochés pour oh alloba qui oh euh, les Africains sont des amerdes. Mais Bazan a na raison. Est-ce que mon dieu le coco comme moi n'a monté aussi ça mais vraiment na église naie après batini batouya koumba bino. Et ce sont les mêmes gens qui ont étudié soi disant ici qui font des choses comme ça là-bas à l'intérieur. Donc maman batou bazoko kanisa que naie koutia des ordres ahwa ouais. donc organisation les bango bazoko benga des ordres. mponakoti barepresenta nga nalobaki na bato wanallbozali wana bino bolongwe nakotibato ouuoo aemo a ndemakambo ya afrike nde ezosaa eyeko retarde banominaio nazcee ua pe balingi to organize angola gabo brasvipeyesoki ezalaki makambo ya idps si mama

naoieaoaye arce ce wa lner e a idtasse mer ioer sur leterrn o ipe soki epoli bafingakanriner eh? mm -hmm. ouais. ngai nazali aw mama soki bedeme nakoki koferemarshe yango te bato aid pesi bakoseka ngai bakongo bakoseka ngai nakotanga nako, oomo na ye te moto yalioso ayebisaki ngai eblyebi mutu wana kiakuwamaki a kizki mei alobi nazopesa yo uamme hne arceque nous av voav organier uameme le mia mm alexterier omoni -hmm. donk eza makambo kutu -hmm. ya mwana mm nsemi -hmm. te parceque sikuoyo mwana nsemi azomonana te alokidwt organize les parti na bato oyo baza kokomaka babiloko tusa mpona suki nini Les partis doivent être organisés, c'est comme un moko baloba qui ose à locale générale et des à l'extérieur pour organiser la résistance de la France. Et moi, je suis en train de réorganiser la, la résistance du Congo central. Et Tchokolonga, moni, mm -hmm. qu'on hein? ose à la na susi kouna te oloba pour battre baso ko reprocher, mais pas reprocher la bangongo bomba sani. Et ça, nous sommes dans -hmm. la démocratie. Et c'est un démocratie. Donc, mon enseignement est en vie à couper sa ordre.

parceque manda oyo apretaki serimasi esili yango wana nauti koyebisa yo ke idee oyo ngaina alobaki na, na yo wana eza mabe ma eza idee moko ekokaki kopesa josefe kabila legitimité Ce qui n'a pas eu, a eu place la de place avec le bien, ce qui est qui dit, mais dans bac, vieux, maintenant il faut tout ça la coup d'État. Comme les politiciens ils font tout ça la coup d'État, prise de pouvoir, on suspend toutes les institutions, tout le monde est allé, autour d'une table, un an ou deux ans à l'élection. C'est fini. Après, je prête serment pour cette période-là. C'est fini, ils prêtent serment, après, c'est fini. Après, mdimo ilakamna findambo ya legitimité meam findambo ya legitimité kene eyokodiaka hmm? ilesla mama mm -hmm. vrimen matondo mingi matondo mingi tomonaki touti kolanda eh, ko ndeko na biso kwebeki mpele oyo ah, asilaki ko, eh, koleka epai eh, ya ndeko moko eh, oyo mpe azali journaliste kuna na kati ya masolo na ye asololaki asili kodénigre nimwana nsemi na masolo na ye vrimen etant ke mbutasita ozali chef ya buro politikue ya bdm okotalisa ye nini dabor jesui le responsable du parti directer de burea politique omoni jai beacup de respect na papa wana parcke dimwe ntango tozaki komona elongi na ye na époke ya mobutu Ça veut dire que i vient lire les ordonnances donc voa ya kuebeki mpele ezaki kopeser il est intelligent mais je crois que na âge na ye avant abanda koloba biloko ya ndenge wana il doit vérifier monie i doit vérifier auprès des responsables ngai naza kaka responsable ya directeur de bureau politique te mais naza acteur hein? ngai naza acte nayebisi yo ke bakonfli wana ntango ebandaki mama na fevrier bato bakufi na kimpesi biso nde bato tosilisi yango mwana semi nde moto atindaki ngai epai ya nkombo oyo ye asitaki mantezolu mm -hmm. nako kosite yango temenako. mantezolo alobaki na ngai nini alobi ntango banominatio eleki akepa mwana semi mpe aloba yango epai ya ndeko na yo moko boye nakotanga nkomo na, na ye te oyo soki otali oyo alobaka na, na journaliste moko boye ke batuna ngai ces vrei mwana nzemi ntango amonaki ke banegociatio wana baconsultatio wana mm -hmm. ekopesa nango eza na avantage ya bango moko ekoza na avantage ya peple ekongole te aboyaki koparticipe aboyaki koparticipe ayebisaki mante azolo abima ntango aboyaki na ye esecomia vital camer alongolaki ye na liste mpo na koparticipe na biloko na bango ya canchc omoni esase mantyzolo imaexlii na yango wana ntango banome ye vice ministre ake kuna epai ya wana ei wa ei alobi naye se

tango guvernemat esili ekepá josehe kabila ntango ekómi kuna amoni nkombo na ye na liste te josehe kabila abengi ka leve alobi mpoa nene botyeye te abi totyeye te parske omoni alobi nbo yango nalingaki na koyebisa sase sa, banta ezolokidi kimedi nde Joseph Kabila a zongi ba ordonnance wana, ba lungu la moutou, ba tiaki ne sikao, ba sika zali, ba tia komba mantezolo. Donc, mantezolo, Azawana, ce n'est pas le parti, ce n'est pas aussi moi Nansemi. Ça, c'est Joseph Kabila qui l'a mis là-bas. Ça, c'est mantezolo qui me le dit. Alors, quand ce type-là passe à la télévision pour dire que non, voilà, moutouana, n'en a na cause la crédibilité parce que, beau n'a, est-ce que mantezolo a zaka beau frère, a moi mande ezolo mwana nsimi bazamamanyaa nganayebe bambokana bango babalana esika moko te baza mpe babofrere te pourqua yo moto oza ena in intellectuel commesa demasonge grossière na niveau na ye eza mawa

batu ebele bayebi yango bato ebele mpe baparticipa pembeni na ngaka mei mutu na mutu apesa contribution na ye nganapesa contributio na nga amina otoopes yo arrete wana arrete wana tokomaki na 22h minui sefini bakoki lisusu koaccepte dosier wana ya, ya bedem te nkaka ayebisi eh, nani eh, abengi nani ndeko na ngai bonabani mpe kotanga bakumbo tro eh, mbuta romain basevilla alobi yebisa mbuta sita lelo ti lobi na ntongo soki abengi ministre ya, ya interiere te dossier na biso eza rejite eh, dossier wana basinango eh, do na butu ngai nde mutu nabengaki mwana semi aza nan yavvanbaeotunaylo le eare azaarvenaaa oobada oloaomuni msalazosala ya kovalorize mwana semi kiisa nde yango wana aceue tuide prende e orie aceue yo oza wana po zongana kisasa na bakowa yo aa aor donk mw je pense que ndeko na biso meme moto aza kotunaye mituna wana mosomela soki bamituna ezali ba, batunaka na bato oyo bakoki kopesa version vraiment reyelle pa kokende kokoselaka makambo mwana nsemi ano ah, asalaka complo na joseph kabila don nga nazosala complo na joseph kabila olebamemelanga mwasi na ngai mwasi na ngai aza kuna na boloko na aner des mwa asalaki kuna avanaya enga ndeose mwaki ave demande nalae nangai asine bapapie mpo abima ngai okay. nayebisi pierrecee basengaki ba mbongo basengaki 0 do après o basine bapapie mpo akima te avandaka kaka na ndako tango basine bapapie abmi balio oisae akende na brazaville ngaine mtu nga mt naboyai iaa mo ato ana s ea nga aai ezaefo ya biso yonso na mosala oyo bino mpe bosalaki awa na ndenge bozo koloba don bakambo nyonso wana ezo kosala ke bato oyo bazasuetere bazkobanga sa on soki mutu aza na bezin ya probleme ya mwana semitusa yo mm -hmm. oh, o oza representatiasi parle de bedm ma ntango omoniki no information oyo peutetre ozodute otundi na motu oyo a kopesa yo version vriment reele donk vriment eza azongelaka makambo wana te moi soki oza na yo ya koloba da me sikoyo balobaki mwana nsima aza fu abomisaki bato bongo sikoyo bakatolikeetcee babomisibaoe likambo oyo nde mwana nsemi azali azosala na kabila to mpe makambo oyo ndenge akɔtaki priso ndenge asevadaki azosala na kabila eza badistractio felixe disekedi mpe alobela yango katumbi mpe alobela yango stadii bango oppositio tu ya congo endimaka lango te makambo na bamonaka ango ezallaka lokutaokolobaboni Non, quoi, baza sousinforme omoni soki oza sousinforme obandi sous kodiabolise adversaire na yo ezali sekome yo olingaka mwasi wana aboyi na ye bokabwani obandi ko koloba makamba lokuta na miso ya bato ce sa mm -hmm. donc mwana nsemi nalobaka yango tres bien ke le véritable opposan ya joseph kabila Et je l'ai dit et je pèse bien mes mots, et je l'ai toujours dit, c'est mon ancien. Moi je sais pourquoi je le dis. Vous Moni, Il n'a des problème politique et pas Joseph Kabila qui a Joanaïba problème politique, il y a n'a opposant Je sais que mission au va belle ba lobby que na za peuple. Mais véritable véritables opposants à Kabila, ils ont des peuples. Mais ce n'est pas nous les dirigeants. Eh? Et le béli il, il y a problème parce que peut-être, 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 il y a des tailles. Il y a Moïse qui a tout mal ou pas, c'est faux. Est-ce qu'il y a des opposants à Kabila Bon, les qui n'ont pas le temps, Félix, il y a un héritier. Eh? fusiation y yeah. a pouvoir oh yo papa na buso élu président de la république mm -hmm. hein assisé par formation a été parce que mutu na mutu ba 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 mimi balé ba pétakaserma mm -hmm. ou moni mm -hmm. na routine lo yo na lobby comme na yé ou na na mutu na lobby misa mutu a pétaké muta yamaki serman na yé moi j'étais là je n'ai pas vu même mais tous ces gens là qui sont en train de crier donsoki abil azalai llabapreside moo boye nde lakai babombe wana bsoyonso nde ofce bzlai alrse kisekdi aprete serme etantqe président de la république la personne ki a ae de sa prestation de serme ezaalbert e t atangaki serm anyo yngoan de earebz bahrong papasi akufi tokunda ye akende na bahoneure na ye nyonso il mm -hmm. foudra mpas qe bato nauti koyebisa yo ti nakokutana na, bisayyut, na ye mpo mese si ya papa eza ajekwwa le trs o le kte o les se jen sei pas nabosani tokozala na ye don mama makambo oyo bato bazoloba mwana nsima aza kosala baj na kabila bazobanga nde ye baza kobanga nde ye pace ilo le seul opposa oyo alobaki na kati yavie de kinsasa kuna bajournaliste batondi kuna aza canambe azakishafer ya de baba aza rande azongaka kuna na rwanda bamosusu balobelakango kaka awaprès aand omonayambooolnayesayobato oyo mingi balobakaawa ke ngai nakozalacrompi teetcee si bazwa okasio wana ya kokutana na mokonzi mbongo eza wana après bapesi yoki bokonzi mm -hmm. ngai na 11 heure mwana semi alobi na ngai a partir ya lelo okomi directer de di bureau politique nazongi na, na ndako na ba 20 heure brinochi bala premier ministre abengi ngai abi na nga mbutasita oza wapi ambaza naaadada lobi na 1re foleka na burua re nalatistena ngai acelteste <muchemilies> a tenyvileake <muchilies> naayebisi naomi ua ayebisi ngai nini mbutasita camarade compagnon de lut nauti pa joseph kabil alobi ayebisi ngai mbongo ezali te yo okozala kaka

je te donne je te confie ozala conseil principal na eloko boye ngai mm -hmm. nayebisi ye merci mingi na confiance oyo osali ngai mpe oza ko reconaitre ngai parce que dans la vie motu soka apesi yo merci na likambo oyo osali ye mm -hmm. aza reconaissanc e surtu ye apesi nga poste ayebisi nga salaire na bango ngai nayebisi ye merci mei a partir ya ier na onze heure jesuis devenu directeur du di bureau politique ya bedn atuni nga bedme eza nini arce omoni mingi na kisasa bato amingi bayebaka kaka mwana nsemi na bedeka bazalaki koyeba omoni bedeka na mwana sembi ga no bedm eza parti politiue na biso ya mwanasemio ei biro politike oliokende esika mbongo ezali o okei si esika moto oyo nkola parti aza na boloko naimeno fonazonga na ndako na ngai sasema maiso amwa bedm eza ndako na ngai parceqe mama ntango kaka nominatio wana ebimi chez nous aloozi toza na 54 groupement ezaki 38 chef de grupement bautaki na loozi bayaki kotalanga na ndako mpo bafelisite ngai li vola eloko toza kozela mpo na yo moto asita ozala pembene na ndeko na yo mwana nsemi mpo biso tosepela sikoy tosepeli toza na yo nsima mm -hmm. omoni na explike es, ye donk bato oyo balobaka oo ngai nakozala corompi te bato mosusu suko balakisaki kaka 1000 doa na, na 100000 bakembamgu

wana nde oza kosambwisa vrime biso bacompagno delit na memoire ya moto ya kisekedi ki e ton frere ki aboku soufere pour toi ntango baza kokanga biso akotina ngai bazokanga ngai kisekedi ntango mayele alinga aboma ngai atini mwasi na ye kisekedi na mama eeni epa mayele bayaka na mobale na ye bazaki maistrat om vopouvezres

Et c'est ça qui continue à détruire l'IDPS. Et moi, je suis tribunal. Et même, je suis dans le tribunal parce que, au moment où Étienne a l'onglet dans a créé partenariat parce que ce qu'il dit. Oui, il a l'onglet dans a créé partenariat parce que statuana basala il n'y a pas de libération de il a un porte-parole à ça qu'il a failli. faudo ledtailmai natango eke kuna pa étienne akamati yango brino ti bala akende nango panotaire brino ti balaake asalidocumenoaireay e atia bakombo na kati ya rglement intérieur yaidpeseawana je si pense que ezali na kombo ya ti bala yango wana ti bala ku pense que dépese wana eza ye e surtout azalaki plus euh, lhome de confiance ya étienne donc biso nyonso tozalaki bahome de confiance étienne mais benaoti bala je pense que nga na je ne peux pas accepter oyo oh, aza kosala wana me nayebisa ye soki problème ezali metenou autour d' une table parce que banda kala partie wana ndande mutuna zakiko sala mingi ba négociations entre ba fondateurs wana nonso ona zo ko yipso le journal ba lobayango ba memo na sala ezali do ezali je ne parle pas en l'air mais je parle de ce que je sais donc conflit wana ndenge communing wana na yebite sokego sila parce que vraiment Joseph Kabila na ba technicien na ye o ou ba wutaki na un

mais ntango kabila yakozala te ilvont seentretue c'est sa vraiment matondo mingi matondo mingi mbuta namoni tokomi vraiment na suka ya masolo na biso bakestion mosusu nazalaki nango vrimen ntang ya kopoza yango mpe ezali te ata mbala ya nsima soki tokutani toza toujour ensemble tokomi vama na suka ya masolo na biso liloba nini ya nsuka oyo okotalisa na peple congolais peple oyo bajene bajene oyo balingi kolanda politiki lelo ndenge baza komene politike ndenge balingi bákɔta na kati na politike ya kongo sika atanke mutu oyo oozali na kati na politike okoli na kati na politike okotalisa bajeni oyo baza na posa ya kolanda politike ya lelo nini je crois que nazo koenkourage bango basala politike basala ba erreur ndenge biso tosali te yango mpe nazo koyebisa yo komio okomi représentat ya bedme bundul ya mayala na holande je pense que biso tosali ba erreur on le reconnait mais bino bosala erreur wana te bino ilfau bozwa mayele les jeunes ne doivent pas se laisser corrompre dêtre de porteur de malette ya ba politicien il doivent être constant motivé mpo na mboka na bangocouaé mpo na mboana bango oho aza na posibilité ya kotanga atangi oh aza na posibilité wana te nzambe asala moto na moto na chance na ye mei bazala na amour mm -hmm. ya mboka na bango denestpas trair le pays mpo na babilongi ya baamericain mm -hmm. yango wana vraiment merci mingi na ndenge opisi ngai chance na mikro na yo bato balanda ngai mm -hmm. madame la représentante en holande faite votre travail bakuluya moyo bankaka baza na yo je pense que sala mosala ya kosensibilize ya komobilize pourque bagene na bato oyo nyonso bazolanda yo bazala nsima ya guide clerene mwana ntsemi sorlesel moto akokomisa biso na Je l'indépendance indépendance oh, totale, et indépendance économique, indépendance financière, indépendance spirituelle. Pour tous ceux en contact avec vraiment, je peux dire merci beaucoup et je vous remercie. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci de vous vous Maton Domingue, merci beaucoup. Mon Anse, mais est encore en vie. Il travaille et il est en train de prier pour que le Congo soit sauvé. Merci beaucoup. Merci.